ongi pena ya ba bébé tozayebi ke stade de martyr tozala ngona maboko tokoloba lisusu nini parce que on déjà fait to sala ngona to ko sala na makasi na biso na promotion to ko sala en tout cas stade de martyr OK bagolo baza motivé faire égol très déterminé bagolo ba sala o bakoy ko sala banderole opération banderole et ko monana o to dans la Turquie o na dans la Tunisie o dans la France tout le gaulois aza ya côté lema po ekomaki ekozala ou pas ekomaki ba détracteur ba komaki kolukaka ba bisika mo po gestionnaire tant alobaki ekozala un peu compliqué po azalaki nano vraiment na précision sûreté amonaki ba document nyonso te tango aye komona nyonso azalaki sur obligé kaka vidéo ebimaki asala lisusu vidéo po ebima lelo etamoli mokili babaki bafani nini langage ekomi otisi ko publicité zo bandate bon balangage ekomi kosirange mais na kati na bango bayebi ke toza wana déjà toza na plein sire obiso mo bagolwa publicité tosala de bouche à l'oreille boyebi mula nini oyo banaomi eyaba bakenda ti masina kotia banderole wana okamwa musicien mboka na yo ozoluka okundisa ndeko na musicien yo ntango osala likambo na yo batie okale te mais comme oninga asala likambo botie ekale elakisi grandeur dimension faire egolo aza nango yango ozomona ke babangaka ye ntango bango to bazobanga ye baolinga te soki abeta mpo soki abeti akofaire découvrir bato lokute oyo ezobombama na kati ya musike ya bato mosusu yango ozomona ke bitumba ezalaki ce qui veut dire que hormis makambo ya gestionnaire makambo ya gérance ya stade de martyr ezalaki mpe na bamain noir bakote musicien oyebi mutu oyo akokosa ezala ta kosi eza même na bamusu babengaka bango balider mobiso ozala lider te tozala na visionnaire azoyebisa na bamusicien na bango ke mutu yanso abeti ezala mystique yango sikoyo tozozela tokobeta yango na nko jour wana nayebi te mutu abanga te oyo na otia perike mpe etia yango yaka na mardi volere akozala te eza c'est la fête te eza makambo ya solo faire egola ndenge aza bongo aza na bafanatike oyo baza vrai pe visible nayebiyebisa ngai baconcert bandeko mosusu ebetaki déjà omona concert ya ndeko nini oyo bafanatike nge batemi basali marche de santé omona déjà concert ya mutu nini oyo bafanatike batemi bamati babanderole ezala te à part faire egola donc ce qui veut dire que bandeko oyo basoutenaka faire egola bata tellement conscient bata motive likambo yango batia yango pene na maboko lobi kutu bakangaki moyibi oyo mutu yango aza no inapte mutu akata babanderole na niveau ya chango bakangaki elobi eske oyebi donc opesa bino image bootala ya sika eyende konanga kobukana te na masolo ya agence eza se moko ADBM full service ya mwana mboka Adolphe ndeko yokendaka mboka ya Chine oza na besoin ya kotinda biloko uta mboka ya Chine po eyela de partout na mboka kozala tala solution mpo na yo yango yo agence ADBM full service eye mpo na basolution na bino nyonso na oyo etali bafrais tous les sortes ya conteneur bakoli différence ya ADBM full service na baagence mosusu eza ndeka sérieux ya kokamwa bondimelanga bandeko nanga na agence ADBM full service otie biloko na mboka Chine ozeli e comité place wapi bakolivrer yo biloko après opesi mbongo ya boyinano ezala te kaka na agence ADBM full service ya mwana mboka Adolphe ke na agence ADBM full service ba réduire ba frais na 30% bondimelanga nano ezala te sotuni ngai okozwa bango ndenge nini il suffit obenga biso kana ba numéro oyo bakoyamba yo pe bakopesa ba directive ndenge nini osala pona kotia biloko na yo po ozwango en toute sécurité ndeko na ngai bonzimela ngai yekeyo oui. Voilà, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui nous suivez sur Congo Source Télévision, c'est moi les votre TV, Mohamed Saïd Satounote. En réel aussi pour moi nous savons attendre dans notre suivant notre merci à nos fidèles partenaires, merci la bande d'éco Union sur Bazouer et confiance fait plaisir à Moussala Autosala. Déjà je dis un grand merci comme ça au boss Gérard Moni, merci à madame Karine Kololo Moni, maman Nabiso et puis là je dis un grand merci comme ça la bande d'éco Union sur
Balinara Moussala Autosala là, je vois directement l'agence ADBM Food Service et pas la Adolphe. Plus question, il y a une inquiétude qu'on a envoyé à l'expédition à Colline en Chine, Congo, Kinshasa. Agence c'est Moko, ADBM Food Service, vraiment, Moussa Zaï pour ça, Makito, rapidité, fiabilité, surtout sérieux, la Moussala, au Tchèque, au lobby, après 2 jours, vraiment, Chine, Kinshasa, à la distance, mais en fait, dans 48 heures déjà, on a servi et surtout qu'il y a une tranquillité par rapport à ma sonde et ça, la mara toujours. Je dis un grand merci comme ça à Sandra Boboudi, déjà dans la Cathy Autriche, la fondation, la bienveillance, vraiment, Moussala qui toque, surtout Bolingo Penza, il y a Bosuna Borfelin, ma veuve, surtout Bandeko, Basangi Penza, et puis là, la fondation, la bienveillance. Les Arapena, on a beaucoup cité à Sandra, Ongo Boudi, la Cathy Autriche, ma soleil arabien. Puis là, je dis un grand merci comme ça à Pichungi Touka, en plus, à Paris. Merci à Papi Nzez à la Grèce. Et puis merci à Bandeko sur l'Arabie dans l'ensemble aux Arabes. Pour la collaboration, pour la Bandeko, parce que son Arabie, non seulement dans ma coquine, mais moralement, l'Arabie, moi quelque chose. Oui, permettre à l'Arabie, surtout l'année, pour améliorer mon salaire, dans la manière dont il y a fonctionnaire déjà. C'est plus qu'une question, il y a qu'à raisonner belé 1000 ou 10 000 fois. Déjà, ils ont confirmé. Ferrego là déjà dans le stade des Martyrs le 24 juin. Il faut prester, il faut abattre un concert, surtout que c'est un grand événement. Un grand musicien va livrer un grand concert dans le stade des Martyrs. Ils ont confirmé malgré malgré la spéculation, malgré Marambébé, mais l'artiste a bien confirmé à son côté. Tout le monde qui est âgé général, il y a stade des Martyrs, institution à Mounene, il y a Mbarapé, événement dans le Katuana, le loué Mora confirmé qu'il y a l'Oba qui pense à remettre rapidement. Bon, puis là, pour le Belapé, ils allaient le Prince Tango là, on a vu. Tango, faire un goal à officiel, ça qui concerne par rapport à la spéculation des agues, tout le monde qui fabrique Simaye sur le pays pour apporter soutien à il y a des grands frères, il y a papa qui n'a pas wenge, faire un goal et puis là, tu remets ma solo. Par rapport à soutien à Prince Tango, là, les à Sali chanson, tu évites les chansons visées, on a été déranger des conditions ou quoi. Là, vraiment, tu évites, mais quand même, là, tu as progressé. C'est pas mon poser ma parole, j'aurai déjà mes invités. Dans la pension, on va inviter Mibale Awa, à ma gauche, dans la Naomi et puis à droite, dans la Yampaka. Quand on a déjà un communicateur, il y a Ferrego, la bande de Ferrego là, et Naomi et Yaba comme une journaliste de profession. Et puis là, dans la Yampaka, mon pension, on a dit communicateur, déjà Ferrego, et puis là, tu remets console rapidement. Par exemple, tu as stade de Martyr. Déjà par rapport à ma somme déjà la banane à droite parce que là on peut déjà mon ming mobile tout le monde a adapté ça déjà basi mais lelo par la peine moi mbale za liam paka autre on déjà pas de personne bonjour yampa bonjour na bala nion so ya chaîne Afrique centrale Congo sur télévision donc na yebike bato tout batala so balinga papa rendez-vous tous na ngara le 24 juin na Aminata la perle noire na Paris na yebike ba uzala ba tout Eric Kenzo, Kaboudi, boss ya Gêne, donc leader ya Yolo, vraiment il y en a plus 1000 gigas charge ya Mokili, Peter Kabangu, Senaye vraiment, Nathalie Jojo Kabouya et puis Francis Sako Poto, na Poto Francis Mala, donc on appelle ce bango tout le monde. Na ebi ke nyonso kuleka, il a mal kuleka Maya Tomo, Maya Moto avec tonton Maya les grands couturiers d'Afrique. Voilà, bonjour Nomi. Bonjour Kevin Mohamed, bonjour la bande de connaître tout ya Congo sur télévision. En tout cas, bon s'abonner massivement et puis bon la mukanamoni bolali trop Congo sur télévision la chaîne Nabiso, la chaîne auto ya rapport en plus à d'information. En tout cas, bon la muka et au ça la biso bien. Un grand merci au boss je reste Moni, maman Karine Okolo Lomboni, maman babi moi ça libala moi Sinzambe yonde topona. En tout cas maman Tikete Nzambalo la abattre après sa longue vie on a biso. En tout cas yo za famille faut déjà battre que maman Karine Kololo Mbone est la grande sœur nanga. Son petit frère naé Arsène Kololo, c'est mon frère. Je travaille à Naé depuis que je travaille 6 ans déjà. Je travaille à Arsène Kololo Ouazali, petite sœur, petit frère plutôt, il y a maman Karine Kololo Mbone. Ce qui veut dire maman Karine Kololo Mbone c'est ma grande sœur. Voilà, on a PC Bambo Théâtre. Un grand merci à Francis Mavin puis aussi merci comme ça à Gogossé de la Rente et à Katigolo, partenaire anonyme Bambo Teno Yangwana, Bob Levangu. En tout cas, grand merci Nayo. C'est bien, Nzambazo Batela, Tala Kaka, on a toujours bonne mine. En tout cas, Nzambaza vraiment la biso.
nzambe aza na faire egola parce que makambo na ye ezokende très très bien eza mpena koévolue en tout cas na banorme nyonso tout na minini tokoloba tokolala pongi ya babebe pongi mpena ya babebe tozayebi ke stade de martyr toza yango na maboko tokoloba lisusu nini parce que o déjà efali tosala yango wana tokosala na makasi na biso na promotion tokosala en tout cas stade de martyr ok bagoloa baza motivé faire egola très déterminé bagoloa baosala oyo bakoki kosala banderole ne banderole opération banderole eya komonana o toza na Turquie o naza na Tunisie o oza na France tout le gaulois aza ya kotelema bato baobenga balobi na omitunelaka nga deja chambre hôtel kuna nakoya le 23 nakozonga le 25 o kuna babinga nakoya le 24 na tongo donc ozomona que tout le monde aza pena motivé ce qui veut dire faire egola aza pena na temps na ye aomarke po voilà faire egola azomarke pop na ye mais dezongela rapidement makambo déjà ya stade de martyr oyo ezali baspéculation ezali mwa mingi bandeko bepe bane kobanga ndenge stade yango ekozala ndeti ekozala te parce que obstacle ya liboso ezalaki na fadam oyo ezalaki na même date na faire egola mais lelo komona AG oyo wapi alobaki déjà mpona date ya le 24 ekozala très compliqué et puis komona ye sur na deuxième vidéo kolobaki no aconfirme stade de martyr abengi même bafanatique ya faire egola baya kozala na kati ya concert na bango d'un côté bezokende lokola nde bandeko bane kolobaki no ndeti AG aliaki te AG ekolia na nsima nango nde makambo non eza nango kutu question ya bongo te il faut koyebaki ezalaki changement ya pouvoir pouvoir elongaki na maboko ya bato ya kala ekomi na maboko ya bato ya sika alors AG ifayaki akota sikoyo en connaissance ya babiloko nyonso tu azwa mpe procession ya makambo nyonso yango omoni ke ezalaki na mo makambo ezalaki kokoso alors faire egola makambo ya stade de martyr basignaka contrat na gouvernement passé c'est-à-dire bato bande kogérer stade de martyr dans le passé baserge konde na équipe na ye mais tant kabulo aye aye mpe na équipe na ye ya sika bakoluka bakota en connaissance ya makambo alors soki dossier baprésentaki bango yango ya mobimba te ekozala mwa difficile et puis en ce qui concerne la date tellement que bakomba ezalaki makambo ya fadam wana je crois qu'avec le temps je vais vraiment prendre le temps ya koexpliquer bino yango qu'est-ce qu'il s'est passé en fait na makambo ya fadam banani nde bazalaki nsima ya fadam yango ozomona ke ezaka ya pasi wana okamwa musicien ya mboka na yo ozoluka obundisa ye ndeko na yo musicien yo ntango osala likambo na yo batie okale te mais comme oninga asala likambo botie ekale elakisi grandeur dimension faire egola aza nango yango ozomona ke babangaka ye ntango bango to bazobanga ye baolinga te soki abeta mpo soki abeti akofaire découvrir bato lokute oyo ezobombama na kati ya musike ya bato tu yango ozomona ke bitumba ezalaki ce qui veut dire que hormis makambo ya gestionnaire makambo ya gérance ya stade de martyr ezalaki mpe na bamain noir bakote bamusicien mais malheureusement toza kose victimize te eza makambo ya solo na bino obetela o makambo yango ezalaki nini mais lelo te avec le temps na obetela yo mais en tout cas lelo nzambe azalaki pena alakisi biso pena ezala na ngambo na biso faire egola a vu déjà stade de martyr oyo eza important eza toyebisa kaka bato que faire egola azalaki combattu mais azalaka jamais abattu alors pour dire aux gens qu'il ne sera jamais abattu tala lelo victoire eza na ngambo na bafadama baza wapi baza lisusu te pour dire que faire egola aza toujours champion aza mwana mboka bakolo mboka faut basoutenir ye donc en tout cas bagolois ya mingi ya koloba eza lisusu te oyo eza important eza ke tozalaki stade de martyr tosala mosala voilà nazonga mbango na ngambo ya mpaka nayebi ke yayo akomi kolekisa journée nyonso na stade de martyr nayebi te azwa chambre na stade na mitulanga nga moko parce que oza moto obengaki biso olobi ke faire egola azawa kala te bokozwa elema moko oyo ekokata makambo nyonso déjà mpona administrateur to mpe gestionnaire ya stade de martyr ndeti kaka moi je moko eleki wana vie palie arolia neti nini administrateur ya stade de martyr aza trop logique Guilain Philippe aza trop logique okangi na kombo ouais donc azalaki na posa kaka ya koyeba réalité amona oyo ezalaki ke soki orchestre jet set bafuta mbongo mpona concert lokola mpe administration ya faire egola badege polo bazalaki na badocument nyonso balakisaki ye kaka donc balakisi mpe na nzambe oyo alola oyo abatelaka faire egola azali na nsima faire egola abatali me date oyo eza ya ye tosali bazongiseli biso date na biso oyo ozala le 24 juin oyo mokili momedoya bauta partout dans le monde baboda fashion bakoya nayeli bato tu bakoyama bakristel matasikame ya mete cheika 15 bakozala awa epuis DJ Saber ya Magali Kumu bango tu bakozala mpo na jour wana vraiment ezali journée moko eleki na coupe d'Afrique
omoi nde bato bazalaka toute afrique eza na congo bato bakoya ebele chane eza donc jour wana ezaka bato bakouta partout dans le monde bakoya epuis congo lisusu ekokouche bato ya mbanzango bazoloba bakozala bafani mpe bafere ebola bato ya kasangu koya bato ya kipese même esika kabosi azalaka na kisantu bato ya kisantu bakoya donc toyebi ke toza na bino de guerre tozozela bino boya kaka po tokouve fere ebola po ezali ke bagolwa nde tokouve fere tokoya ebele ya koleka ye mpe akoyemba ya koleka donc c'est la fête donc ezali fête ya musique awa na congo ndenge indépendance ezalaka ndenge noël bakimbangisi. Est-ce que c'est nécessairement important gestionnaire à Stade des Martyrs ça la vidéo on a le papel ndenge lobaki ça mais po ekomaki ekozala ou pas ekomaki ba détracteur bakoma kolukaka ba bisika mo po gestionnaire tant alobaki ekozala un peu compliqué po azalaki nano vraiment na précision sûreté amonaki ba document nyonso te tango aye komona nyonso azalaki sur obligé kaka vidéo ebimaki asala lisusu vidéo po ebima lelo etamoli mokili babaki bafandi ni langage ekomi botisi po publicité zo bandate bon balangage ekomi kosirange mais na kati na bango bayebi ke toza wana déjà toza na plein sire o biso mo bagolwa publicité tosala de bouche à l'oreille boyebi mbula nini oyo banaomi eyaba bakenda ti masina kotia banderole depuis mois nini oyo tobanda publicité na biso avant bapolo déjà banda kotekama $25 première fois polo ya komo ya artiste na mboka oyo tekama $25 na ekoti c'est faire rigola donc eni olakisa capacité ya faire rigola yango wana lelo tokomona oyo ya koprouve biso na Stade des Martyrs mpona bolingo biso tozalaki nango epana. Comment bagolo ba se mobiliser dans déjà bandeko baza pena motivé ba revivre évidemment mukolo wala to bandeko baza na mwa bolembu parce que par rapport à moi masolongo ezaki mwa nungu bandeko musu bandeko banga na mikili ba tout baza mobiliser o balinga la bonne musique na ba élève na biso tout élève na biso oui banane ba artiste on nous sommes dans la génération fait rigola pour 5e génération ça oui c'est génération fait rigola nyonso baza na souci le kwana eza yango moni partout bato na bato ya babraza bato tout oyebi mutu oyo akokosa ezala ta kosi eza même na bato mosusu babengaka bango balider mobiso ozala na lider te tozala na visionnaire azoyebisa na bamusicien na bango ke moto nyonso abeti ezala mystique yango sikoyo tozozela tokobeta yango na nkomo jour wana nayebi te moto abanga te oyo naotia perike mpe tia yango yaka na marti volere akozala te eza c'est la fête Joanna c'est la fête naïbi que ma peine on s'est fait on a amené net du pourtant on l'a taba mayatom ba mayamoto et les gagitom. Voilà c'était les mpaka na songa mbanga côté na mi yaba na mi yaba yo zali moto kitaka mingi na terrain surtout ba kwa chango ici ba kanga longi na yo mambo wana ndengeni masoza ndengeni en tout cas ngabo do ya sibla mingi chango na kingabo bande ba mobiliser ndengeni na biso za ba to tambola donc voilà oui bata chango bango moko déjà baza ko assurer papa Hervé balobi chango kaka baza 75% ya Stade de Martyrs chango yango moko parce que partie la plus populaire ya ville province de Kinshasa ils a chango donc bango moko déjà baza 75% ya Stade de Martyrs ce qui veut dire baza na motivation l'autre fois tozaki na bango marche du bosso Stade de Martyrs ne totema itosaki mission boyoka ki na minoko na bango nde wanda koloba misusu pe bayaki te na misusu bayaki wana ezaki ka ba échantillon en tout cas bandeko ya chango baza motivé koleka bato nyonso toujours na loba parce que même bato batondisaka aéroport international Njili ezalaka bato ya chango baluwa bamituka baluwa bafanfare baluwa oyo bakoki koluwe mpona kose mobiliser bayamba faire rigola ce qui veut dire que bandeko ya kote wana bazalaka na bolingo makasi même so tele makambo ya politique soki kaka chango akoti likambo na yo aussi esili oganye na yo yango moni ke ntango balukaka kosala makambo aprotegeaka mingimingi kote kuna mpo bayebi ke kote kuna soki kaka balobi ke makambo esili ebebi donc bana chango baza tellement motivé en tout cas ya koloba mingi eza te Kevin Mohamed ya koloba mingi eza te bino moko kaka bokomona yango lobaloba trop sala rien mingi nde tomona mingi nde tovivre ozo comprendre bango kuba osenga fe rigola balobi soki akoki kosenga na gouvernement babakisela biso ata stade mosusu wana oyo babeta basket ekoma ata mibale soit batoboli veme batie nzela mobe wana oyo kolokalize bango ti na Stade de Martyrs mpo bato bakozwa chance ya kokota te mpo bakoya retard batala na écran géant bana chango
bana changu baza tellement motivé eza maman manteka te eza makambo ya solo faire egola ndenge aza bongo aza na bafanatike oyo baza vrai pe visible nayebi yebisa ngai baconcert bandeko mosusu ebetaki déjà omona concert ya ndeko nini oyo bafanatike nge batemi basali marche de santé omona déjà concert ya mutu nini oyo bafanatike batelemi bamati babanderole ezala te à part faire egola donc ce qui veut dire que bandeko oyo basoutenaka faire egola bata tellement conscient bata motivé likambo yango batia yango pene na maboko lobi kutu bakangaki moyibi oyo mutu yango aza no inapte mutu akata babanderole na niveau ya ntango bakangaki elobi eske oyebi donc opesa bino image bootala bakangi ye na babanderole oyo akataka babanderole na niveau ya ntango kuna mpona kolakisa bino ke bana ntango baza éveillé comme tu n'es pas aza na ye kaka mutu moko normal aza na ye mutu moko te ntango mosusu nayebi na ngai te soki aza mutu batindaka ye so mpe ndeni so mpo oluka mpa asala cope na ye soki bato bamalati banderole ye akataki koteka parce que banderole eteka machere imagine kaka baoteka 3 mètres sur 2 baoteka ona 80 000 francs eza combien na dollar eza déjà ebele soki akati bongo ata 4 5 baoteka ona combien donc bakangaki ye déjà bana ntango baza tellement éveillé baokomatisa banderole baosurveille yango yango bakomi ntina niveau ya komettre la main na moyibi akobebisa makambo ya faire egola déjà ntango kolala pongi parce que ntango soki atelema akoti likambo nao yebaka réussite même ata soki olingo postule oyebisa oke postule donc il faut postuler bakote kuna mpo bango so babi bavote yo en tout cas obimi nao voilà maintenant bien yaba tozomona bandeko ebele baosaka bémission oyo lelo bazocritique mpe mwa moke communication ya kote na bino bazobandeti bozocommunique mpe nakopakatosandeni tocommunique siko toko mitakala tocommunique siko toko mitakala naomi pene yaba pene ayakati bilamba atelemi na fwa moko boye kasi mpo to bamonake tocommunique bien nalobi boye zela nanu bato wana baloba bango baba ivoirien baba bato baomona te biso tobanda communication makambo oyo depuis mois de janvier bato tour bayomatisa babanderole wana c'est grâce à nous j'ai été la première personne yomatisa banderole kuna na ntango na route mokali ntango faire egola alingaka ya nazalaki journaliste ya liboso nakende osala émission na kati ya ntango kuna na likolo ya nini ya passerelle na asalaki yango communication ezalaki mabe après tomoni résultat nango te siko communication faut tosala ndeni fa tolongola bilamba tokati totie basoutien mipandi babele pene etelemi boye pa communication stade de Marseille communication na kibaba tozoloba bato baoloba tosala te nalobi ya keve omoni bato baloba atika baloba eza na équipe moko te ya communication même na bamartir oyo ebeta même na baoyo kobeta lelo bato ya fali bazwi courage de kokata Brazzaville nalobi yango bazwi courage kokata Brazzaville mpona okesala carnaval mpona makambo ya masamba deba parce que bamona babiso na babraza balandi biso wi balandaka bisika bien ale bolo bana biso ya communication eza te bino bokeba bangi tosani na parler au communiquer ngana olobaka ke toyebi na biso nyonso bazosala toyebi biso toforçaka te communication na biso soki lelo omoni lisolo ya ezobetama ekola kobeta mpona communication na biso lelo bolobaka ko batie babage na retard mais ndenge nini bayebi ke tobetama c'est ça bamonaki mwa complication ezalaki bakotiama motu par rapport à bango balongo na complication faire egola futa ye mbongo te faire egola okosa bagoloa lelo komi communication eza mabe bango bayebaki yango ndeni mbongo wana ebima me po bandima kopesa biso stade babangi nani po stade de martyr eza na gestion mobimba avant oloue yango il faut opesa mbongo donc botikala bino makambo oyo tosiki obeti martyr wana à l'aise toyebi ke boyokaki mpasi bokomprena ete akoleka nzela nini biso na bino toza on n'est pas des mêmes niveau ntango faire egola ayembaki yango mpona olakisa niveau oyo azali na niveau oyo bango bazali donc tokina motu asala makambo na ye akipe makambo na ye voilà mais yampaka tocommuniquer rapidement parce que tokokima mpe derrière lumière du jour yampaka lelo faire egola na stade de martyr mais par rapport ya ndenge ozomona makambo nde ezalaka omonaki concert hérité batala mpe ndenge ezalaki pour ne pas repréciser soki ezalaki plainte te na kopte ma place wana mingi te mais bandeko ebele ntango bayiki kosala baanalyse d'après balobi fallait pas en réalité abeba na même moment babeba ngana ba yete mais babeba na même moment na ba warrior na ba gaulois poza ba fond musu ba rappeler na stade de Marseille est-ce que bino na stade na bino bozo envisager pe que bandeko ya tendance musu ba na stade na bino kombo ya faire banana F kombo ya héritier banana H babotama jour moko te date moko mutu ya mutu abotama na ndenge na ye zemi ya mutu ezala na caprice na
donc bakoki kocompare biso na ye te babanda mpe miziki nzela moko te moto ya moto aza na bavision na ye wana mema bokesene poto estce biso tokenda okoloba aleki biso okendaka biso te biso oza toujours na makambo oyo tosalaka Frère Egola avisionnaka bato te bato nde bazovisionne ke toza na besoin tokóma na niveau ya Frère Egola aza na besoin atteindre niveau ya bapapa tabule niveau ya bapapa oui donc toyebaka stade de martyr na biso ekosimbaka mpo Frère Egola déjà aza na popularité oyo balingaka ye po azali orphelin de la musique africaine. Comment ça? aza na papa te na musique moto azanga papa na mama na ndulu c'est Frère Egola papa na akufa depuis 1997 donc sikoyo lelo na pasi wana oyo biso bafanatiki nde totalaka nde nzambe abana bitiki ne Frère Egola aza na musique donc musique eza total. Mais apaka comment on a le long de bande bande côté avec bande ko produire ba conseil bien que bande ko ça on a téléphone te mais plus ça ma mission on a des consultants ko produire conseil ni on va faire Egola le long on a mon guide déjà Abdul les grands mission le la entourage à faire Egola le la communication à faire Egola le la même amateurisme oh ezali na entourage à faire Egola par rapport même à ambassade de c'est pas ça qui mais le déjà Abdul s'est décidé à lobby à kolobaka suma ba faire parce que bo fingi ya mama mingi na papa alembi si na papa je na lembi et le lo boné ko sali makambo wana pona ni boka na problème na ye to bomona na ndesika ke na faire Egola mabeto les arpom te DJ Abdul na niveau mutu aleka mutu na mokili aza te nzambe ayebi oyo aza kati ya moko na moko Frère aza camarade na ye te oui aza camarade na ye te Frère aza camarade na nyonso mpe en plus donc aza camarade na ye ata moke te ye Abdul bandai kobokola na ye na bana na ye na mwasi na ye epai ya bakoko ya mwasi na ye est-ce que bolimbisa ngai est-ce que Frère Egola na niveau aza koko ya mwasi na ye akoki kobokola ye na bana na ye lomona mamba Abdul la personne adresse na même on a si photo filmé place les en sens donc Abdul oza jeune na sepelano au début arabien oza discothèque ya malamu ya combien on a niveau DJ taza discothèque oza discothèque ya malamu na ba fête yo beta musique bien lokolo ozwi décision na wana zwa yango po eza ba réalité to bombela ki to koloba un jour obeyeni ayebi mambazo aotalanga tazo finanga lisu ayebi na TV mazofina ngalifu moi ça va me comme dans la matière bateau ni dans la maramba bateau mo bangisa na sana ba matière ya minene Abdul oh nga na sana passion balingani na mibali kana makambo nga za makabili tika la pan ni mami Abdul l'intimidé tika la pan na so na lo ba avocat na ngana na yete na zo zila ya mettre yevui donc mambo on besoin minene eza minene non ça là on a conférence de presse Maman Abdul oui na eba kala na sarana mwasi na modo musi wana tulingani na botaka bana tembe ndike ti ko ba jeune sous to soigner biso na ngana biso kozala na société bano bazala ya yote veut dire quoi par ngolo baka mutu nyonso akomeka na kombo afere keba oya koyeba jeune sous ke bana na simba ya ngata je mona esika tozokende boda fashion ozomona makambo kwanza famille ya bato famille ya nani nazopanza eza message moko codé mais eza codé yango moni ntango bolingaka boloba mabe mpo na fere oyebake bato bafinga fere makasi me biso opesaka kaka baprogramme ya fere tolobaka makambo bato te bango ma baza na bana basi ya baimpoli est-ce que neti banaomie eya bafani nanga leka te mokoli moko omoni yo mama na yo omoni boye te toyebi sens ya valeur ya bamambo oyaka te yo mama na yo yo sali boye yo zongi boye yo zoba baloba na fere efi zoba me bato ngo mosusu baloba na fere ezoba ye moso otuni ye komono eza na combien de lettres omoni o 4 lettres mais ezaka bachiffre okombo ekomaka na bachiffre na balettre mais sikoyo so oyebi eza combien de chiffres moi apesi 4 chiffres mais kombo eza na balettre donc baza bazoba ya niveau ya makasi yango tozoloba kaka te nyonso bozosala bosalela biso campagne bien pour le 24 juin so totondisi na 0 heure tokopesa bino bato bacommunicateur ya ta wana bokeyaba aopesa bino $30 na bapi poursa botalika so kozwa 30 kena se alongwa oyo wana mosusu akozwa 30 akozwa ba 30 mabe
mais pour pas ça la communication tout c'est la rapport faire ébattre sur baser la publicité quand on biso to le bana bango que stade de Martyr na biso ko salabi yango ba koma ko loba merci vraiment na bino de bozo ça la biso publicité les arabes John kamo ko zajebe les arabes isha libuna ya misha irene manganda mamba ke na rabo bozo ke malamu boyenezo ke malamu donc to yebi que le 24 juin on attend to ya ba misho banzola ba tutu donc to yebi vraiment jour on a pour faire égo la batuation tu na bien net na film bien nini réservation tu ya bien nga za mbongo ba ya 1000 billet naza mbongo ya bato eza na mutu moko boye azala na poto mbongo ya bato na ya 1000 mais alimbisaka na sope ngulu ya $10 na $10 akonte kaka 3000 kosala Kevin Mohamed. Voilà, Yampaka, rapidement, tout le monde est le Prince d'Angola. Après, Fabregas, Prince d'Angola appelle le Sala. Une vidéo à Zoyemba, vous allez soutien. Niveau niveau na bangoti. Banani niveau banani. Il y a l'autre là, boy bisa l'autre là, faire rigoler à niveau na bangoti. C'est pas une manière de communiquer que non faire rigoler BNP na stade. C'est juste ça que ceux qui m'ont reconnaître la bonne valeur aux apôtres et pas à mutu, il faut vendre yango. OK. Et ça raté que non il faut faire rigoler benda et non quand dango la peine ngaza na za musufrate. Parce que dango la peine da mutu wa sala pe mama minene na kata musique mboka na biso. Comment on a été quand même Prince d'Angola, il y a un problème de solo à Prince d'Angola, c'est ce qui veut dire que non, il y a un mot et là, juste une affaire nationale, une affaire internationale, une affaire qui engage tout le monde. Donc, il faut soutenir Ferregola. Parce qu'au bateau, il y a une vraie valeur, il y a des musiciens, il y a des artistes, mais bon, soutenir un artiste, il faut soutenir un déconnaï. Moi, on a là côté la radio qui avait ma cale, la robe à poto pour quoi on a CP. Après ça, on a CP dans une. Oh, il faut na yana poussa yo pour que ne liboso pourtant mo que ne liboso no sepela Kevin Nenga za on les drapeau en mboka la biso. Lelo to mo na ndeko la biso journaliste kuna na poto lelo na baté na plateau ba TV5 a représenter mboka na biso na bosa ni kombo ndeko la biso. Marius Munga peka. Marius Munga wana eza ni ya batu na biso il faut to sepela ka to ba ko mana ba zo représenter biso. La faire rigole to ba beta concert ya stade de Martyr et là quelque chose ya munene za lokola match à Léopard. Donc biso tout il faut to soutenir yango on a za muta mazembe. Na za la muta imana na za muta vita il faut biso tout to soutenir yango parce que za Léopard et za équipe nationale des obeta parce que faire rigole na kati na eto okuta batu nyoso. Ba madilu système ba papa wemba ba wendo kolosol ba pepe kale ba fali poupa parce que il fali poupa ata pirate ya fait rigola okuta batu nyoso tout na kati wa donc c'est l'équipe nationale qui va jouer le stade de Martyr. Alors nous devons tous les soutenir. Donc fali il faut soutenir peu original na yo ko mu kana témoin na mai parce que on sala na européen ça eux même courage à to beti yu arena ba yeba que non on azo betane za mona ya faire parce que eza photocopie ya faire rigola. Merci beaucoup Kevin Mohamed. Non, toujours qu'à rapidement de ça. Yampaka, nous avons tiré na yo et puis nous avons pas na mima pour la dédicace, je vais nous tirer na et puis nous avons dit rapidement. Yampaka, le loyo fali na flamme, avec trophée au peut-être sous baptiste et mêlé. Bazoate bien qu'après ça qui était playback, mais vous ça qui paye aussi quand on est qui paye bien. Donc le bamba ce qui a flamme capa ya mo ba comprendre que tous au benga muto modèle pour nani. Pour na lodi etango yeko so eloko. Na musala oyo sala surtout chanter. Il faut aussi exprimer. Mais quand même il était malade. Malade à voir avec toi. C'est mon collègue sala makamna on a abela. Mamni. Ya fadam. Ya fadam abela fait un problème sérieux. A perdaki muto ya tirela libele. Makene Côte d'Ivoire ou yoka ke na Côte d'Ivoire. Oyokaki ko ebima na Côte d'Ivoire artiste alelaka na loyembi donc soki ata na ntango ya likambo ekomi ke voix eza bien te ntango ozomata déjà na podium oyo ozozwa trophée folakisa makasi nini oyo ozolaki trophée wana yango moi mais capitaine pas force arrêté eza capitaine la musique à Congo reforcer peut-être capitaine Masuwa tout dajum ta commissaire ya l'équipe papa mpole na opusa bato
ya l'équipe papa Egola longolaki sasa ti bwende na bato capitaine c'est Pierre Egola qui est le capitaine qui va apporter la rumba dans le Bosogini jusqu'au port. Alors fallait pour pas capitaine ya donc c'est trompé raté tout le monde na kata musique na biso ayebi mambo ele kaka ba machine papa maloba ka mona mobalo ako sala la machine trop et qu'on trahir rien jour tala lelo yo quand ba autotune ezalaka partout yo yango zo mona ke ba buba bokumisa na bamboka na bino kuna international batamakasi Frère Egola qui a bêti penora pena biloko likolo buba ko kite morote na si alali yo mona ki trofana ba pesa Frère Egola ba comme faire et akini trofo ba ndeko ko ba pesa muto ko bima meilleur alors Frère Egola même meilleur a remporté on tira ko sabiso so mongo zo zika yo bana na ndaku so ni mongo zo ko kiyemba le mundongo mela citron yo mela kite yo ko sabiso obela lokuta ezaki no totune ezaki te yango no moni ke no aishuaki on tira ko comparer ka Frère Egola na ma musique na failli bon ça y est. Voilà, bah salutation to kabona. Merci beaucoup na bato tout balandi biso ngana na ba cop na na OK chaud. Merci beaucoup. Voilà un peu ba salutation na bi retourner au raté. Na oliani biso ba bandi pour ko kaka. Yo bela ko sima ki mandicité hein. Chiga na PC mote na place za 1000 chiga maman qui ndara bongo chiga Kenzo Kabou donc leader ya Yolo na jeune patron na Yolo na ebike mais ça on a vraiment Francis Mbala trop na ebi ke bagolwa ba gladiateur ba pour ça partout dans le monde le 24 juin net on soit solution il y a ba faire quoi yo ki na bois qui était mabange za ata on so les appels ata on sous ma bange ko za ate ba ça fois la plus na PC moto vraiment puis à 4 et puis Mayatomo Mayamoto que la takaka yango matin na pesa ah taille no pesa net surtout dans no voilà Yampaka, merci beaucoup, c'était là Yampaka, je disais ici dans mon plateau, dans mon émission, je crois on a assez parlé, bien qu'ils en ont mais quand même, tout le guitare au sol là, autre au sol, autre sol, awa, quand des gars dans le bar, les votes tenus langage qui est son notaire, et puis là c'était là, face, il y a bateau, batenu dans Popo na Bango, voilà, j'étais obligé à Royoka Bango, pour ça, l'émission, tout ça, l'émission, là, de la souka, merci comme ça, à Romeo Mouchani qui était derrière la caméra, bien que, il y a pas de problème, mais quand même, Azari qui va pour assister, Bissou à filmer, et puis là, merci à Bandeko et Bélé Bazarana, Bissou, la fondation, la bienveillance, la fondation Amounen, et puis là, ADBM Food Service, agence Yakitoko, Yamounen, sérieux, crédibilité, et rapidité dans Moussala, papa Nabissou Adolphe, Kamote Bélé, ADBM Food Service, il y a papa Adolphe, en tout cas, papa Adolphe, continue à na boulot, bongo, agence où est la série, Bazoka t'a chassé à Moutoute, et logo à Moutoute, portable et bungi, au basak et bungi, et logo, donc, ce qui vraiment limite, logo, et comment, précis, et surtout, il logo belé à Chine, na agence et belé, et zo bunga, mais na ADBM, en tout cas, food service, et logo zo bunga, bandi on a besoin sur la Chine, direction et à Moana, na ebike, kalo boutique, yo trop Chine, côté on a dans le logo nao, et ça va intact. Voilà, merci beaucoup, tout le monde avec un nouveau numéro, et là, portez-vous bien, bye bye.